Bon, nitinga par exemple, son a yemba na viva teza. La Redi Amis, mutalinga te na beta na vive zaye. Nina koya na pula mabe vraiment. Redi chef d'orchestre. Redi Amis. Ah, nga Redi aboto la micro. Ah, yozo yemba na mo boende nini. Nga ko mena déjà na kata mouvement. Ote zela nano. Oh, zela nano. Do ba ko zelisa ngo pe eza teke ya bien. Ya ndinga mabe quoi. Nga ba enterré nga vivante. Moi j'ai été enterré vivant. Nalobango na machaka ba moté a tenir nga regretté. Eza histoire yozo tuna nga na beta histoire. Moi je raconte ce que j'ai vécu. Na musique babanga bati. Na musique babanga bati. Kasi tala lelo yo makambo échanger yo. Si ye azala muta format. Amoni ka kokaka te. Ye to ko temela. Hein? Nzambe ndia bengai. Aze scroll amuibi. Ngana Tefe. Frank Stemai, ça n'engage que moi. Yo kaka ko ngana lobi. Bango baza ba commerçant na ko moi Yesu. Yo kanti makamno so yalo bagezala ya bien. Non? Déjà net ko waneza blasphème. Yo ozo que nous critiquer bato bakufa. Tango papa wemba zalaki na king keseri ya koloba makamona lobaki wana. Bon, ngaso na conseil na ko pesa Félix Oise quoi. Yaza déjà leader. Sansera rien Olanda babiluka ndengwana. Babambaka libanga na mbuma uleza ya hotelati. Yaza leader, ye mta forma bana na ye mta bimisa bango. Moi je pense que la salle va tout abimisa na prison. Soka goûter moi 2 jours déjà. Abimisa ye. Ngaelo na ko senga ya mana abimisa ye. Abimisa ye parce que ça ne va aboutir à rien. Waneza omoni au sala ils appellent bien te pour na image na yemo déjà Félix Oise quoi. Beta stade de martyrs. Malgré que bato bazalaki. Vendredi 1er décembre 2023. Bruxelles, la Madeleine. Le Molodo Leader arrive pour un concert humanitaire pour l'Est de la République démocratique du Congo. Une soirée exceptionnelle où la musique et l'humanitaire se rejoignent pour une cause commune. Venir en aide à ceux qui ont tant besoin de notre soutien, aux plus démunis. Pour toutes les griffes partout dans le monde, je vous salue et je vous reconfirme que ce 1er décembre, nous avons un grand concert, un très très beau concert dans une vraie salle de spectacle en plein Bruxelles, la Madeleine. Réservez dès maintenant de places standard à 45 €, de places VIP à 65 €. Un supplément de 100 € pour le meet and greet est disponible. Soyons là et ensemble, changeons de vie, unissons Umoja pour la paix à l'est de la RDC. Une production exclusive de l'orphelinat Gunguna, la Skifama et la ville de Bruxelles. Fini le stress! Nakati ya États-Unis! Restons chez Lisa Loboko pona kolia biloko kitoko repas ya bana Afrika. Communauté congolaise, communauté africaine, ezala ba Spanish pe ba américain, yaka o déguster foufou ya ba congolais chez Lisa Loboko awa kaka na Champaign Urbana, Illinois, USA. Esika wapi okokuta meni lokola ntaba motu ya ntaba batula dongo dongo nkoba ya komweta pilipili mpakasa na mosaka basambwisa yango na ngai tunanga nini musique douce okolia okomela kasi kobosana te karaoke détente peba activité ya ndenge na ndenge Mama Liza mufinuku ya États-Unis apesi bilengi na kati ya Champagne. Awa yaka olia madesu batula mabumu ya ngombe ya sexy. Awa nde epai bilengi elali stress na États-Unis abu pia yakania oyoki omoni o comprendre simba kanga pe bombake. Adresse na biso ezali se moko 208 West Griggs Street, Urbana, Illinois 61 801 Lisa Loboko, mufinuku ya États-Unis. Nzambe ya makusa. Tata mama bisika nous zali na mokili mobimba.
communauté congolaise de manière générale. Na yeli sous pas na bino pour nous faire bino cadeau offre ou ya monene ezali cité moderne Africa yango ezana sima na ngai awa. Ça veut dire que tous na maluku bande konyo so ba yango. Alors ma référence on a zo pesa bino ezali zone économique spéciale de Maluku. So komi wana opusani moke juste na droite na yo okomona entrée Vodacom. Na entrée Vodacom wana li okomona cité moderne Africa. So le ka Vodacom moke omoni cité moderne Africa. Pour la accessibilité bomoni mituka to yenango moko za jeep moko za mutuka ya se mais awa ta auto benga catch na Kinshasa ba IST ba vite to yaka moto ekokoma nyonso ekokoma sans problème. Voyez, pour la choix na yo. Je vous rappelle, batterie auto za koteka awa za dimension à 20 mètres sur 20. Prix à $1250. 12 dimensions, il y a 20 mètres sur 20. Bengangai rapidement na numéro Oyo. Plus 243 999 52 66 52. Qui a dit que Bandoule Kozonga te chez Djonga? Chez Djonga 3, à Zongeli, base naye, na Paris, Oyo, Yesika Bozalaki Kolia, Komelape Koyoka Ndoule na niveau ya 2 fois te, Boyebake, Bilenge Zongi na Paris na niveau ya Kosakana te. Chez Djonga 3, Awa, chaque week-end, Bilenge Zongi ya Ndoule, à partir ya le 17 février 2023, ouverture officielle, ya Bandoule, Bokozwa, chaque vendredi, Suzuki Luzubu, 4x4 grands chanteurs de mon pays, à partir il y a 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi, Bokozwa CNN Alligator, Nabaninga tout, Awa, Bokosepe la jolie kitoko. À partir il y a 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche, Sombele Soukabisanga, Bokozwa Nokolias, Emeli alias de Mingongo, la voix qui cloche, et Longona Wenge, Poussana Tovanda, en matinée live, Oyo Ekobanda, à partir à 18h, Tina minuit. Kasi, Tunanga Inini, Kaka ceux qui aimaient la CDC, Malamoko Night Club, to boîte et Fungwami, à partir il y a minuit. Ti ba 5h avec DJ Bobo. Oyo akosepeli sabino na bandule pe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui frère, Babi Tchonga. La Congolia. Futur. Hein? Nous te reçons la 50 boîtes. La Katakin, c'est Tchongaske. Chez Djonga Twanga Nantaba, Ezwami na adresse Oyo, Noisy le Sec, Nassime McDonald, numéro 25, chemin de Grou, 93 130, Ozamo Bimba. Chez Djonga Twanga Nantaba, Yangonde Zali mo boko ya ambiance, na kati ya Paris, pe na France mo Bimba. Bana King, Bana Dar es Salaam, Bana Poto, Bana Mokil Mobimba, CTF Moko, Afrique Info, avec Frank Stemai, Yandankala, Twende, X-Bass, Marandura, Frank Stemai. Excellent week-end à vous, chers fidèles internautes. Merci pour la confiance et la fidélité. Grand merci également à tous les amis de Frank Stemai. Nous sommes très heureux de vous savoir nombreux encore une fois de plus branchés sur Africa Info. Merci aussi à nos partenaires qui sont donc éparpillés à travers le monde. Merci à l'agence WFS avec Diesola et Papi Zola. Nous sommes sur 31 rue de Marcadet en plein Paris à la place Château Rouge. Merci d'aller bien sûr déposer vos colis de toutes les quantités. Merci également au restaurant Djonga Okula, au restaurant Djonga bien sûr sur 25 chemin de Grou à Noisy-le-Sec. Merci à son patron Djonga Okula et sans oublier bien sûr le restaurant Galaxy Mambo avec le patron Mambo Massia. Merci pour le soutien. Et aux États-Unis d'Amérique, nous avons bien sûr le restaurant Lisa Loboko avec maman Lisette Mbaki à Urbana, Illinois et aux ISA. Merci beaucoup de faire confiance à tous nos partenaires parce que si vous rentrez là-bas, vous trouverez bien sûr un service de qualité. Sur ce plateau, nous avons bien sûr un artiste musicien qui est venu nous voir pour la première fois, mais dans le monde musical, c'est un ancien qui a fait beaucoup des œuvres depuis 1997, qu'il était bien sûr sur le marché des disques en featuring Papa Wemba, Grand-Père Benz, Bozi Boziana, et aujourd'hui, il nous revient avec beaucoup d'autres nouvelles chansons ou nouveaux projets qu'il va bien sûr nous annoncer sur ce plateau. Il s'appelle Wabalonzo.
C'est un artiste connu bien sûr de beaucoup de gens. Babanonzo, bonjour et bienvenue. Bonjour Franck Stéphane. Merci de nous faire confiance et bon séjour à Kinshasa. Merci Franck Stéphane. Depuis quel jour? Oh, ça fait un bon moment quand même. Je suis ici depuis le 13 juillet. Je suis venu pour les obsèques de mon beau-frère qui est décédé inopinément. Oh, voilà. Donc, nos condoléances. Voilà, merci. Et donc, ça s'est très mal passé pour nous avec la famille. Mais là, on essaye de se... Comment dirais-je? De se remettre en place. Voilà, merci. Et ça semble aller au mieux. Quoi. Merci beaucoup. Alors, Mingi, Bandeko Belé, peut-être bio déjà ou la bonne musique parce que au travers de Papa Wemba à son âme, et c'était pas donné à n'importe qui. Et puis on s'est frotté naïe directement, il faut la lumière dans le monde musical. Mais jeune et belé, on va découvrir l'autre, il y a des barreaux, à travers bien sûr quelques images, et vous ça la barreau bien, mais rencontre dans Papa Wemba. Et ça m'a rendu à l'époque parce que c'était une superstar hein, pour nous. Oui, oui, oui. Très bien, merci pour la question. Comment répondre? Papa Wemba, comme vous le dites, c'est une grande star, une fille, une grande star de la musique congolaise. Azalaki Dol Nanga, c'est quelqu'un que j'aimais beaucoup. Donc, j'ai toujours eu l'idée de chanter avec lui. J'avais cette idée-là. Je me disais que, ben voilà. C'est moi à l'époque, quand je suis arrivé en Europe, je suis en Allemagne. Ok. Je suis allé à Gilles Moukoulou, à Papikula, je suis allé à Augsbourg. Gilles Moukoulou, que je salue. Donc, quand en Allemagne, nous avons un groupe. Groupe musical, oui, nous avons un orchestre. Oui, mais en fait, tu se retrouves dans la ville où tu vas vendre des musiciens bazalaki. Ok. Na okutana na ba massa mo bazali ba musicien ba Gilles Mbembe pe bazoya de temps en temps ba Jean-Luc Mukoko bazoya ko ba ya ko assister na ba bandule onga na obeta. Donc ya ko pesa pe des fois au moins ceux qui tester à obeta au moins un groupe na toujours accompagner ya beta deux concerts en Allemagne. To accompagner raé et ya ko pesa ke ba massa na ba bisinga ba bi que non wa ba to moni talent eza penza. Pourquoi pas ça la œuvre? Parce que avant d'écouter Zalabongo, j'avais sorti un album avec le groupe en Allemagne. Okay. Les Parisiens sont bien donc Batebele va y histoire dans Zobeta. Jansi Kindoudi va y Alexis Zazabayebi. Donc Batova Milando même lui c'est mon cousin, lui il connaît donc il était toujours à mes côtés. Il s'est un faut que ça dise qu'il a vu je peux ça sous en plaire sous. Là ok c'est bon. Naïe Paris, tant on est à Paris. A connu Paris comme cousin d'un grand frère américain de production. Voilà, ça la production ni à cause. Azali na ba relation makasi na Papa Wemba. Yende mtachanga sur na contact makasi. OK. Otokutana na vie. Tokutani na vie vetanga yoki. Vie kutu mtayo kanga liboso te vie Bayard. Vie Bayard de Munich. Que son âme repose en paix. Avec beaucoup na yoki petit mongo na yemba danser. Et tu as une danser. On avait vu espérant dans Koufita, mais via Zagi malade. Avec ces petits, on a vu une malheureux espérant. Et tu as dansé donc à une musique. Faut que tu as une musique. Et tu as vu des bisous dans le mouvement, mais il y a un disque qui est face à la main. Donc, si tu as un contact, tu as un disque. Ok. Voilà. Au proposé qu'il ne va pas prendre l'album. Ouais. Mais ça a été un album awa. À l'époque, il y a qui a voyagé trop dans la nouvelle écriture. Nouvelle écriture, puisque le banana enregistrement va disque en 1995, 1995, France à Belgique. Donc, avant on a temps mini penzati. Nabeti ngamba moko dada mais grand-père déjà zalaki asa yembi. OK. Grand-père ayemba ki. Donc mon papa Wemba, OK peut comment maman grand-père. Na monaka papa Wemba après na moni grand-père. Na solon na grand-père. Pourquoi osuka kana papa Wemba te? Bon, omoni lokola ngai nga na ki fanatique ya Viva la musique na langa star.
orchestre marquant le langa stade ezate langa stade ezaki lokola léopard oui banayi ko réunir tous les bons chanteurs ya Congo poso otali na kati bato baoyi mana langa stade bayeka ba bons chanteurs ozi velai oyi kozwa vejuna oyi kozwa nani grand-père Bouzi oyi kozwa Vendindo oyi kozwa Espérance Ngaka donc ozomona kaka bato mo bayemba misiki parce qu'on a boulava que non lokola vewana za dans envie na zoya tchelanga voix parce que ça au moni soko za na bato o lingaka trop soko collaborer na bango Frank Stema et ça la bien ngai sala nga plaisir grand-père alors ba retomber album on est randi album sala nga bien makasi album sala nga bien makasi album sala nga bien makasi mais pe elukela nga ba problème mususu c'est-à-dire bon nitinga par exemple sona yemba na vivate ezalaki par rapport à l'album wana parce que faut yeba que producteur na ngwe yo yaki pour album yo yaki pour yemba na vivate mais ngana ye pour album même kolo orchestre lingina kota na mouvement pour interpréter bloka jengaka pour na ko interpréter te mais pour na yemba ka na porter parce que na imitaka jengaka te mais tozani même timbre vocal na sala ka babiloko oyo ko sala nitika ke sona yembi batwe bako ka babi ke no voilà lokola jenga ka mais jenga ka te wa balonzi to kena moyo logo mo pour rappeler batu et rafraîchir batu en mémoire et ça neto yo ya jenga ya jenga ka imaginez na yo moko na sengi bolingo mama tika ko sala hypocrisie beloti na lulio kakola mokano na yo motuya eleki mwana mama po motema mokita beloti yaka lilanga mama la sirena molokai na langwe na ezoba babilo mo bandengwana niti pe toko sala pe niti mokili akala ezalaka ya ba Kristo lelo mokili ekomi ya bapagano nakoka mwa matange koma fasona Kinshasa différence kaboli barishe na ba pauvre liwa ya pauvre bato bako seka matanga ya pauvre bato ya kotanga matanga ya pauvre eko umelaka mingi te bako banga kosala dépense le kandelo baye batikali na sima lobi bakolia nini mama mokili babilo mo babo merci non mais tu sentis bien que grand porte espéra la moki ko dans ça les biso bien tous en même thème vocal banze mune na trouvango facile pour na alors est-ce que bana musique na poto parce que na ma question pour tout na ou bana musique na Kinshasa to bana musique na poto na bana musique na Kinshasa na bana musique pena na kin au moins lelo oyo comment s'appelle après notre départ oyo etikala ko bimana sima tambour le valois et alaka tambour le valois to ezalaka atomic melodia biso muto banda ko orchestre wana ah bon biso muto bandango après atomic le valois tanga yena mikili ayo komisango atomic le valois biso to voyager to ke mikili moi histoire ya mulaye moi histoire za mulaye to banda na orchestre wana biso to banana orchestre wana nit na quartier pour ngana za en fait ngana za deux côtés naza masina na makala côté mo na Redi Amis mutu alinga te na beta na vive zaye to kene walembe to kene walembe to kene walembe alors tu n'as jamais na pesa ko réponse tozo alors musique obete avo quand même ça été ko yebana quand même non oya awezalaki na osala ngo pona sentiment en fait mais après tant nazo yemba na kutana pe na ba mikolo ni ba soliste mo boy Elibiana c'était un grand soliste bana we bete la vonga singa petit bi que talent ezali soko forcer pe na musique tu peux réussir mais nga penza na bana mo na ngo penza ezalaka pe na pona ngate parce que wana na otanga biso tanga ba vivre sala minga na otanga na sewen ka savubu na busu melo non loin d'ici et c'est ka to sala ni émission donc on a ma classe trop on a une classe donc parce que na ya retomber amoureux orchestre moko boye donc vive la musique donc on a vivre depuis le bas âge
naolinga viva la musique naolinga papa Wemba nalinga King Testere donc nalinga ba musicien to baleka na viva la musique. Tant beaucoup réalisé album est Sili. Est-ce que on peut ça par exemple quelque chose? Bon, le quoi ngamu nazalaka producteur wana to solaka na vient ezalaka bongo tu musala nyonso basala faut au mériter quelque chose. Na libérer producteur yomoko signer au foot ba studio makambo nyonso duplication ba CD tout ngamoko. Oyembela batute? Na yembelaka batu na kati na yembaka nzembo mo pona Cerveau Seniorcos na randaka ye hommage et puis na yako yemba nzembo moko ya Tova Milando mobile ya Sylvie. Et puis le reste na yembaka banzembo kaka na yako yembela susu na une amie comme ça, ami avec eux. Donc voilà quoi. Bango ba pesa nga pe encouragement. Yango mte sala ni tika ge financer moi mukena. Mais la plupart pena makamutu nga mo na sala nga mo. Alors qu'est-ce qui a fait que tant bossi cet album par exemple proposé au côté orchestre. Il y a déjà leader et mouvement na yo na Allemagne. Oui, qu'on proposait marché, même collaboration, on peut dire. Moussa Lessile, bon, il a proposé, au moment où il a monté que ils arrivent pour la je sais pas, ils arrivent pour le timbre, timbre vocal espérant, et puis travailler à mon avis, ou bien il y avait d'autres propositions par exemple qui au-delà au côté de l'orchestre. Non, déjà, mon truc la papa Mbasoka, ce qui a proposé au côté du groupe. Pour battre nous ça la test pour côté dans groupe hein mais nga basali sanga test t'es vieux singa petit banda le côté viva la musique en plus t'es un bon chanteur de charme, t'es un très bon chanteur de charme et moi comprendre que au ligne musique mais il faut vivre après ça là aïe singa petit na yoki moi ma solo na yo mais même nga mo na comprendre que on a zo sala en Allemagne za lokola nazo kenanga ka bo nzonzi nkututé mais ça ne va aboutir vraiment à rien. Mais vous faut travailler na un grand monsieur le la Papa Wemba oaza déjà reconnu mondialement oaza connu partout à travers ba mboke belé. Donc c'est ce qui a fait que accord nous est facile mais na ko boyate Frank Stemai un grand prêtre a proposé au logo yoga no boyane Nandima facilement que non fona banda bare. Alors et suka wapi na poto dans proposer qui na France na poto oui na banda faisons kin fona zonga Allemagne natali que non ça ne sert à rien à vendre en Allemagne mais fona comme ka vendre en France mais fona comme vendre en France lokola nazo intégrer viva la musique fona comme en France. Ce qu'on a poto musala ya poto na osala te na osala na Allemagne na bana osala mbongo wapi na bana osala musala mais entre temps bon to bana osala pe moi ba cop quand même ngalo bana nga vérité to osala ba cop banini tout ça pour na ozo mbongo parce que là la boulot pe c'est vrai ko sala nango masolo mais na niveau onga na koma ko memela ngo koma niveau likolo et c'est ngani tika que non faut intervenir. Ouais, faut intervenir dans ma musique. Na kende viva la musique. Wasko ukangi bisaka nayo? Na ye na ngapa. Oye pe na France, uche base na France. Na che base na France. Na mona ke bave bazali, bave nyarka bazaba. Americano bazali, ba Sami Mwela baza, donc ba Ichela bazali. Donc fona zala pena na kota ba Sami Mwela baza, donc fona kota pena masolo pena donc esenga la musique. Na côté na kepe la musique après na bani pe moi quelque barep kana poto kuna kana poto ba masse belé pe siko bana na poto wana viva la musique ya baredi na bastino bana poto to zala na bango na miki. D'accord. Stino c'est quelqu'un que j'apprécie beaucoup. Sinon atigela nga couloir l'as de la chorale de la Kurunta que je salue et tu le sais que je t'aime beaucoup parce que to benga na ne trop. J'aime beaucoup Stino, trop humble. Mais na quoi na pour la mabe vraiment. Pour la na comment na moment moka mabe Redi chef d'orchestre. Redi amisi. Nga Redi a boto nga micro. Est-ce que vous avez informé yoko orchestre? Aiba ko aiba tende nini. Ba masa tu ba ibi bongo yao aiba tende nini. Aiba kat. Aiba ka. Na aiba kite bon. Omoni Frank Stemai ya na côté mo pe le sous sala aniti. Omoni le kwa na bimaka producteur nga moko. Ba masa pe ba ko mona ba be
Joe peut-être azoyela lupemba. Lokwa za déjà na courage akobimisa disque. Soka azwi ngenge bato bacheka akoniamuka. Po vie moka sa yebisanga bi petit. Yo ningo zana okota vivre la musique mais ba masolo bosala ana fotika moi. Parce que beaucoup la linga biloko wana te. Kwa masolo ni. Bakopo kaboto sala wana te. Bakopo ka olukala. Ya olukala ke petit fotika bakopo na fo koma otika la musicien. Parce que tant on déjà producteur. Pour que ça disque na poto eza facilité au foot studio tout et tout. Donc et puis ça va nitira de bakale bandi quoi. Pendant que disque ne zo beta déjà na marché. Disque na ngezo beta. Mais ba otanga bakale bandi o bezo bani succès. Bato bayebi yango bato bayebi soko tuni bana poto ba ko expliquer o ba Didier Malembe. Na ba mère Denise bayebi makamwana o ngana zoloba. Donc bato belé bayebi yango ba Papi Masita, ba Garin Kumbu bayebi. Donc voilà quoi. Et après Redia Boya nalobango na mashaka ba moté a tenir nga rigueur eza histoire yozo tuna ngana beta histoire. Moi je raconte ce que j'ai vécu. Nkolango to ana masana ngamo boy parisien zoba Gimicho. Na jansi mateta ba yesinga ba bi mwana mai. Omoni bakana yo tipo azo sala yo. O eza ba humiliation. Ba botola ko ba micro bani. Donc je prends micro mba boya boy. Boya lingiti. Ayeb saka one. Baksa masolo. O te yo zelana. Ah yo zo mambala mo boyende nini. Ngabi o mena déjà na kata mouvement. O te zelana no. Oh, zelana no. Do ba ko zelisango pe eza teke ya bien. Ya ndenga mabe quoi. Mais pourquoi mon papa mbaté? Via yebisa nga bi petit yaka kaka. Malgré bakana mais yaka kaka wani za la muzika. Bata biro kutu ba yebisa nga bi petit yaka kaka wani ya la muzika. Makambo ya zo sala yo yepe ba sala yango. Yo pe o sala yango bato. Zalaka molende. Menga na mona bongo eza biente. Ba ambassadeur Luzombe ba yebisa balobi na nga vie fotika masolo wana. Luko créer autrement. Après siko moni ke vie beaucoup tellement ga rolinga ngatro. Atinda ka vie bayara benganga. Abi bengela nga petwana. Na keti na bureau. Abi na nga lobi ke na osala orchestre mo bwe na King. Na jiba musicien mo ka ba côté na mino kuna ya bayaka. Poye ba kota masina benga mo kuta bayaka. Donc soko za na possibilité soko lingi to kende King okende ko intégrer mouvement na wana nouvelle écriture. OK. Wana abetelanga masolo ya 1996. Il faut être clair na 1996 na gina mukandati. OK. Natalinga abi via sanga to kende King eza ba risque. Abi no to ko kende ba voyage ezali to ya ba koto yo. Nga natali na Hollandela ka déjà ba dossier na nga na mikili. Na ko kende King te. Nde yango mona nga ni na vivre ni na nouvelle écriture. Soki ezali na moment où naza lelo ndenge naza na ba mikanda na ngai donc ba document ezali en tout cas je ne pouvais rien rater. Didier Masaya yebisi nga bive tika eza ba fo masolo. Papi Masita pe pareil ba tika. Papi Masita Masitol. Voilà. Ti ba Edgar Nascimento hors du commun ba binové. Ya nango problème te ya ba makambo. Si venga binenové nga kini pena pona ke nango eza problème. Moyena ke de kini siko ezati. Donc voilà. Type na kenda na yaka pe nouvelle écriture te. Viva pe kenda no sauter. Viva pe na kenda na pe suba repte parce que na ko mona ngoni ti ba humiliation. Na yaka na ba musicien na tombaka mabe parce que Redia azaki chef d'orchestre donc voilà quoi. Voilà, c'est un peu ça. Très bien. Alors, quelques années après, enfin sous décision, au salon orchestre na Yomoko. Na Kinshasa. Ouais. Quelques années après, on a décidé de faire l'orchestre na King. Batebele va soutenir na idée wana. Wana va document vandi marambuté vandi. Tout pepele quand ndenge na zaka boy. Ba Garin Kumbu va soutenir, Batebele va soutenir, ba Jean-Luc Mukoko, ba Ni Dembo, ba Lando Bayaka, Batebele. Ba soutenir ba bino kende betaka plan. Ba mifune ki belfa. Na King na esa la nouvelle stratégie.
Dans la logique, papa, une nouvelle écriture. Nouvelle stratégie. Une nouvelle stratégie. Stratégie asika. Mais avant, il y a déjà un salagi disque. Un salagi album Fumungengi. Auto yembagana ba. Parce que na linga quand même pour na kitaki nous font na produit na marché. Oui, cause à la que tout ça là on a promotion. Na ya ça l'album tout ça là on a ba Serge Mabiala qui est un bon chanteur que je salue. Ba Tripasson azalaki pa ya waze quoi. Aye na disque wana ana kin. Titre phare nango yake lokola Mfumungengi me nzembo open pesa na kati zaki Alexis Zaza. Kasi tala lelo yo makambo échanger yo na ke kolinga mobali pe mosusu na kombo ya Alexis pananga akima amuna na kateo angai mawaha yo comprena kinga teo na rataka nangai se mabala nze mwana beta fort awa na kina beta pena kitoko nalia na ba mbisi na ba restaurant belé na ye na Mambo Galaxy na kuti poisson tala mbisi pe ya mwana te haza minere te haza mukolo ndoboko liango familial botondi mbisi basangisa na crevette kaka ya mbisi basangisa na makemba basangisa na poivron basangisa na céleri basangisa na pomme de terre basangisa na munganza donc mbisi azu vitamine bazali susu na ngulu bazali susu makayabu brochette oto bengi kamundele mayebo ndo biloko no so mboka pa Galaxy Mambo tozolia c'est Mambo Galaxy azo sala pana bana mboka yango wana congolais pona esiko yokolela or que ba congolais to yebani osali 6 mois bo bundi na propriétaire te musapena lisu mais Galaxy Mambo 8 ans quel restaurant et ça musicate. Au numéro 137, rue André Carman, à Aubervilliers, composez vite les 07 53 28 89 07. Galaxy Mambo, c'est du waouh. Naye osala mouvement na ba jeune on akutaka awa ba parti ya Santa wazo lelo parti ya Santa petit nanga uta shenga. Ah bon? Petit nanga ye kutu ngate mnare kitaka eza petit frère nanga leki nanga ala ninga parce que yepa la ayemba ba. OK. Bon lelo parti ya Santa comment ko évoluer na ya comment remplaçant valable qui Kester ouais parti ya Santa wana petit nanga donc ya ko douter kutu ezati po ba image eze belé na YouTube wa chetemba betika wa balonza wa mona parti ya Santa na kati voilà donc au salle orchestre na salle orchestre na epe na kin to beta pe bandule pe na bralima to beta pe bandule après bon et ya opesa nitka ke lokwa na za ba côté kuna fale na zonga kotala bana na zonga ba kotana kuna mais avant na zonga na to sala ki disque msusu na bango na nouvelle écriture et non nouvelle stratégie na nouvelle stratégie to sali disque na zongi na ngomi kili mais disque wana to salaki na bango disque dire bunganga na métro na uti studio na tongo na ozonga tellement que carré boya yiko démarrer na tongo na moni epesanga mutu pasi natika lotika onga na kata lopango ya studio mais na bimana disque dur na ngana tambula nango po wana eza pièce maîtresse na bimana disque dur na ya na métro siko na osomnolé na olala pongi banini tout ça na yebite so baleka kanga nguna sa makolo ou bien ndenge ni disque dire bunga heureusement mundele na ngana abombela nga mwa keleke biloko na nini na machine to ya ko binisa ngo ti na yego sala ba clip banze mususu banze munde yango eleka na télé ti ba générique auto sala kana ba. Très bien, mais est-ce que vous doit admettre que moi na poto to mission au avant na poto évolution na musique est vraiment compliqué. Très compliqué même, je l'admets. Très compliqué même. Pourquoi ils ont Vous savez Franck Stemai, nous on vit de Kinshasa. Nous on vit de Kinshasa.
Donc, c'est-à-dire, vie na biso to vivre na mikili et dépendant na niveau kini. Quand je dis dépendant na niveau kini, même Damas to liaka. Fona lugana lia bio biloko euti na mboka. Ben formation to zwa mingi. C'est ya kisasa. Et non ya poto parce que poto c'est pas chez nous. Moi je me sens à l'aise par exemple ici comme je suis là. Je suis chez moi, je suis très très à l'aise. Ouais. Vous comprenez? Même les Kambo Soko Yebisa Tanani, comment ça s'appelle? Richard King. A Ondimayo, a Olobageno, a Balon Zabitelo, le Sola Solo. Na poto to vivara pour le Congo. On vit des Congo. On vit du Congo. On vit de la RDC. Parce que ça, c'est notre patrie. Ah ouais. Mais parmi Bino, Oazé quoi ça là, Simba? Mais justement, et Simba pour Nani. Pour Nani. Karma pas et Simba pour Nani. Karma Simba. Parce qu'il y a un ça. Bon, il y a un soir à na poto au Simba. Mais c'est où on a non, Abandai ko Kendazo ya tia yo Chabaz, mon frère. Mais nous valons pas la face. Avant d'ande ba vanda ba sieja. Est-ce les lo waze kwa ninga zana soko yo yebise ke ne vana na pota olinga muzuzu. Ah boya. Ah non, olinga te. Même ngamonde na zabo. Ngana ndimi suteke na poto na ko sala sur ça 2 mois, je ne pense pas. Bon, so la bien waze quoi. Très bien. Bino ba WW. Très bien. Wemba waze quoi wera. Très bien, très bien, très bien. Très bien. Ngana a un problème dans musicien monté. Très bien. Na éviter en fait le conflit quoi, tu vois. Puis c'est un conflit inutile, ça n'aboutit à rien. Ngana c'est pela na musicien non soit ça la gelo moko ezaya bien. O batwazo c'est pela nango. Neti lelo si je me permets de le dire, en fait ba o ba ozongo mabe et talibango. Lelo monde o tozo vivre actuellement. Biso tozo beta na biso. Mais tozo vivre fali na fere. Ça personne ne peut le nier. Fali na faire. Batum so bazana ba kompe bazo beta. Mais c'est fali et faire. Voilà, il faut être clair. Sur l'Arabie nawazé quoi. En tout cas, je vais d'être informé que l'un de ces musiciens c'est Denis Play à Longwaki. Oui, c'est Denis Play. Ouais, bah jeune mo ba beta ba robeta na oui. Pour nous apprendre à Kemakala. Qui à Kemakala? Pour quelle raison? Parce que moi je sais pas. Non, naza vraiment informé. Ah. D'accord. Ce qui est une information, vous pouvez comme ça. Mais on sait quoi qui est indigné par rapport à ma propos Anthony quand des amis sont Longwe, Hermo Kozong la président, Hermo Koboé, ma propos ministre qui monsieur c'est pas ça qui était. Alors ça là qui va quand c'est une plaie avec ma beaucoup la justice dans ma pays à côté de prison makala. Bon, là on a un conseil na groupe ça Félix Oazé quoi, il y a déjà leader. Ça ne sert à rien Hollande ba bloquer ndengwana. Babambaka libanga na mbuma weza hotelati. Il y a un leader, il y a un format bana, il y a un bimisa bango. Moi je pense que ça la ratou abimisa na prison. Soka goûter moi 2 jours déjà. Abimisa. Nga elo na ko senga ya mwana abimisa. Abimisa parce que ça ne va aboutir à rien. Waneza omoni ego sala ezape bien te pona image na yemo déjà Félix Oazé pas. Abimisa ça ne sert à rien. Parce qu'il y a beau vivre dans un conflit. C'est un image qui est un conflit solo là. Mais solo là non. Bah arrangeat. Bon c'est comme moi na oye moko engendré. Ou abimina simana pourquoi vous faire souffrir? Abimi ça ne sert à rien. So ka beti moi 2 jours, moi 3 jours comme ça yogi solo. Et ça moi bien pourquoi d'un côté na ko condamner Félix T. Et ça moi bien pourquoi parce que respect est ko taper na kama musique. Respect à la raté, hein? Non, respect à la raté. Il sort des propos déplacés. Ah oui, mais il y a des chroniqueurs. Il y a des journalistes. Je ne sais pas ce qu'il y a un poli dans le plateau. Voilà. Tant qu'on commis déjà aux autres sans gêne. Et puis au moins, on a posé des questions à autoriser. Ce n'est pas bon. Au moins, si on a goûté déjà prison à Makala, comme ça, il y a des leçons. Et porter bango leçon comme ça va finir à l'issue pour n'attendre la émission souci à Congo sur la monnaie comme dobando finir bana zapa mon na longole on bala moko ni ne sala ki wa ballon du tsiko yo parce que dans misi faut mongengi et ça qui yango les aki opus o maki o ya Kinshasa oui pour créer groupe au travers de la mission na yo o bostala ki a na mission na million na poto et eu contre-temps. Tant mort ou on a toujours qui na lelo ni ils ont remotivé le sous aux zonga pour relancer ma solo parce que na linga art trop
Moi, la musique, c'est ma passion. Au sein de la première musique pour vivre, non? Ouais, c'est ce que je veux. Pour vivre la musique? C'est ce que je veux. Lélo? C'est ce que je veux. Mais papa Wendo a eu l'art comme. Na combien d'âge? À quoi là? Ah, yo mo yebi. Biso to mona même Bachar le traîner na France. Azim mo na dumukolo. Na musique, mutu mo mutu asila kazati. Musique ezala Bon musique ndé comme le na Congo zo mona teke. Té, eloko mo ezati. Bango baleki baye nango. Eloko ezati. Mais justement, au moins siko ba petit na biso musique ndenge pe bazo memela ngo yango ti. Est-ce que zo mona teke identité ya rumba congolaise zo bunga muke? Nandene. Baroma au sa biloko mingi ya étranger. C'est pas ça la rumba congolaise. Non, ce qui formule 7. Biloko étranger au Kinakati. Formule 7 est bien. Barumba est bien. Barumba est bien. Mais moi ce qui m'intrigue un petit peu c'est na komo yoka ba biloko lokola bokomo kotsa ba R&B na musique bokomo kotsa ba biloko mo. Et mokilezo évolue, faut évoluer la mokilete. Faut tika na identité ya tabulei na roche tabulei na Luambo Makiadi na papa nani comment ça s'appelle? Papa Kale Jeff. Musique au batikila sur la rumba congolaise. Oui, mais il faut parce que moi touche moi jeunesse. Ezo bébé ça identité musique na biso. Na revenir na question tout autour ngai. Ngana machaba ba mote ngana loba ngo. Omoni loge salaki perdition na musique na ngai za nini. Tango na utaki awawa na zongi na poto na ngeko sala nini. Album moto salaki na ba petit. Na keto kutani na ba staff na nga ba Lino Moke ba Jean 120 na Rotterdam ba Chic Mbomba ba singa faut relancer ma solo ba OK toujours relancer ma solo mais ce qui est plus grave na ba bilioma auto bana ko sala ya kala ba kanganga mon frère ko razi ma solo cop e ba cop ko ngana bomba na ngati na sala ba cop eza ngana ngana na et vous avez même ce tika so comme musicien mon boy ko conseil papa wimba po yango bana ofutanga na bien. On comprend. Bah Deb Selton John bah avec non. Faut que ça la kaka na makambo mena ndenga keba. Sikoyo bakangiyo. Bah ya o kangangai. Na sala quand même 4 ans en prison. Ah OK. Oyebi na monde musical 4 ans soko zati. Eza lokola ngaba enterranga vivante. Moi j'ai été enterré vivant. Mais Nazali et logo opené aux hommes sanga mingi ezate nazo sala acoustique na beta na acoustique bato période acoustique c'est les cas hein acoustique ezaki biloko ya confinement non tozana bandaku au beta acoustique tozo yoka tozo sala boye initié par Ferregola tout le monde qui se non les loyo c'est révolu non Frank Stemai na obongisa place on a moi muke ezalaki initié par par Ferregola parce que papa m'a bêta mon triano. Oui, a bêta acoustique. Voilà. Mais autre chose, c'est homme acoustique. Donc, battement ndaku. Et puis il y a mon repos. Ça les fait au côté studio. Au sein les reprises de bandé monayo, tu vas cibler mon boy. Pour batuba bayo kakana wa période wana ba confinement. Net yo so uti musala. Tango zonga ka parler. Otala ka pétélé. Toujours ça nouveauté. Ezaka question kaka tie que photos en confinement pour total acoustique. Stino las de la chorale. Asala ka acoustique ezaka ba période ya. Ah, il est en 2021, à peine tout le confinement. Mais il était ici. À peine tout le monde 2021, à peine. Mais le retour en 2023 ou 2024, papa. Ça n'a pas été possible. Et goleka. Nazo sala kasi. Pour aussi singa idée na ngati. Ok. Na bêta acoustique. Naza na maxi single. Mise à jour. Mise à jour. Pour mettre les choses à jour. Au moins même iPhone aux salles na mo soko chango à jour te au comme na niveau au baninga bazati nazo bangero na ndeni o bangela ngana ni yimo kozana kina ozo comprendre que musique ko moi passe te eza passe pona yo parce que yo za muta domaine wana te yo za muta domaine journalistique ngana za chanteur nazo yo ka pe bangoti nazo yo ka Frank Stemai terrain hein? Il faut mettre showbiz plein. N'a le bien. Comment ça s'appelle? Félix Oazé a bêta qui stade de martyrs. Malgré que Bato Bazala qui tenait à Betty. À sali spectacle na ye. Et ça les Camerounais les bossoté que. Yo comment méga stade? Hein?
Mais pour un méga stade, il faut un produit dans le marché. Ceux qui vont apprécier, pourquoi pas? Non, peut-être. Non, peut-être. Non, peut-être. Non, c'est artiste. Non, peut-être. Non, fanatique. Badiora kabumba va essayer na ko bangelo. Babalonzo. Hein? Oh. Omoni ya. Tant tu mbabino boto pesa no ba conseil. Donc ozoko tanga doute. Yo moko lobi ko zoki moi perte de vitesse. Au moins ça la mise à jour. Mais mise à jour tant ozo ya tala peka ça l'étude du marché. Ngana banga. Ozo mona te que terrain za ko yinda. Na lobi nga banga mutute. Na oyi sa yo boye. Biso toza lokola ba Japon. Omoni Japon ba coloniser ngoti. Et bah très puissant Japon. Biso za lokola ba joueur lokola ba Messi. Ozana tina te ba yebiso que no ya beta ba bien. Il suffit ka ko talega na Messi yo mo zo comprendre que non ah ya ebo beta ba. Biso eza bongo. Ozo comprendre Frank Semai. Na musique ba banga bati. Na musique ba banga bati. Oui. Et puis faut eba que eza na bato musu ba sala ba succès ce sont des faux chanteurs hein. Tout que na terrain on a dit. Ba faux chanteur. Ba bon chanteur belé ba sala ba succès ba musique pe pesa bango loko. Siko ba lesa musique ils sont sur la loko. Eza question siko ya commettre les choses au point. Et puis prendre ça au sérieux. Soko landi makamna yo au sérieux. Acoustique au makan. Très bientôt. Tam suna ko peso yo mto chela ngana YouTube. Très bientôt. Vous rassuré hein? Il faut être sûr de soi-même. Il ne faut pas se sous-estimer. Janet Malanga yeb sangabi beau-frère. Ko banga belo ko tetango zo sala likambo. Faut za la rassurer na yo. Ozano jamwa na poto, vana na poto, ko chambongo na ba jeune bazali, okuma no sala maison de production zo produire bango, malembe olo yo mo za la kana. C'est ça aussi l'égoïsme. Naza la rapé na ba idée wana. Tikala na sima. Non. Ndenge viena ni comment s'appelle? Ndenge viena biso abanaye ko sala viena biso verkis ke monga na PS. Voilà, paix à son âme. Via zala ki yemo ko pa beta la main. Azo sala ba viva ba Victor Eleison, azo sala ba langa star. Na musique ezanga c'est une passion, c'est toute une passion. Na ko tika onga boete. Nga ba mo lokola ba abandon ou bien kotika laisser tomber. Chez moi, ça n'existe pas. J'irai jusqu'au bout. Et puis, il y aura un jour où on va sur un plateau. Ah, je vais un jour. Oui, les émissions, les bosses, tout ça, non. Il y a mis balai aux ala, il y a mis ça aux ala. On dit, non. Félicitations à toi, je crois maintenant en toi. Vous pensez que ça va featuring alors? Parce que Bandina va featuring, papa Wimba na grand-père Benz Bozi. Pourquoi pas? Si quand on relancer ma solo. Pourquoi pas? Na ba jeune va zalelo. Pourquoi pas? Bon, on va passer ma force. Na te ba pesa na force te meto e mana bango. Force nga mo na zana. Dima. Na bien. Na go e mana fere, na go e mana fali, na go e mana na héritier wata, na go e mana tout. C'est-à-dire eza question moko que je vais m'adapter na terrain où ba ochanga na s'adapter parce que na linga bango petro. Merci beaucoup. Il s'appelle Wabalonzo, notre invité d'aujourd'hui. Merci de nous rester branchés. Merci également à ceux-là qui nous soutiennent à travers le monde. Merci à vous. Vous êtes tellement ébélés. Merci Co, la première dame de Lausanne. Obifié ko Belich en forme forme. Hier en Suisse. Ah ça. Voilà, on a bien topé ça ensemble. Pour y azati lelo na makambu. N'engozolo babona ebika se reconnaître pour. Il y en avait beaucoup donc ça dit que des fois tu. Bah on doit checker pena bata viva la musique. Ouais. Forme toujours Gobelisha, grand prêtre, merci également merci Ko et puis John Di Luwawa, un enfant pas comme les autres. Tout le monde a fait la fin de l'émission. Oui. Tu aimes bien lelo, très bientôt aux acoustiques et puis mise à jour, maxi single. Est-ce que au cas où tu as on continue lelo, tout ça les musiques aussi. T. Bah petit musique ba kende na ba on va comment na beaucoup. 4 ans plaisir. Ouais. Donc mais on a reformulé déjà. Baré Pesali, ba petit bazo répéter. Na quartier 8 na Njili, na Dianga. Toujours répéter maintenant na chango pe na au public té. To répéter na mingi na coulisse po ba kanga ba biloko. Après bon. Voilà quoi. Sur ba kanga ba biloko, je pense que yomo roya otala qu'est-ce que ça évolue baromé mukia depuis bana poussa nango donc voilà quoi. D'accord.
Merci beaucoup. Merci Franck Stéphane. Caméra no yango yo, au Talabato, nous batalio. France, Belgique, Allemagne, Londres, partout. Est-ce que on a vu aux États-Unis d'Amérique, Ebi ou Badonzo, découvrir le Pelelo. Un message et au Salabango bien concernant Moussa Ousala Kinshasa. Merci à tous les fans, à tous les amis du monde entier. Bon, on a son rôle au barak et Zara que la vie, il ne faut pas se sous-estimer. Il faut que ça toujours dynamique. Il faut être sûr de soi. Voilà, moutopena na vie faut zala bon, faut pas que le barak na za petit na boité. Petit a zala raté surtout na makambo biso to salaka. Donc na senga soutien, boze l'acoustique et boya parce que bato mingi ba obenganga à travers le monde pour batu na acoustique c'est pour quand? C'est pour très bientôt. Donc boyo kango après boyo ka mise à jour musique batika jamais. Azaka na kati. Malgré que Franck Stéphane attaqué ngai mais na otika moté nazaka na kati ya boulot wana vraiment ngape na osenga soutien na bino parce que musala basala ngo toujours il faut soutien ya bato très bien muto musapi mo ke la longité ce qui soutien na bino ezali boyoki nga bo sepeni na ba œuvre na na biloko ebeleza na YouTube donc pour na ba oba ngate boko découvrir ngata à travers YouTube. Chaîne YouTube comme on chaîne na YouTube eza Wabalonzo officiel. Wabalonzo officiel. Voilà. Donc vraiment Franck Stéphane merci beaucoup. So na groupe sa bato na oui, allez-y directement. Bambo théâtre na bébé Bwanga que na Paris et puis à mon neveu John Mvunzi et puis Mbo théâtre na Tova Milandu, Mbo théâtre na Gilles Mbembe, Alexis Zaza, Didier Massaya Vatican, ambassadeur Luzombe. Boza batu tellement que belé ba papi masita banani tout ça donc Badiora Kabumbai bandende mouchi Didier Malembi. Lokola Didier Malembi na mère Denise. Ya Franco Kisasi na Marie Jeanne. Anise Pedro na Mama Elena. Bienvenue là na Jeanne Dola. Botikala bien, je vous aime, c'est Wabalonzo. Jeannette Malangi, que Dieu vous bénisse. Amen. Merci beaucoup, Wabalonzo. Quand on dit que Dieu vous bénisse, tout ça c'est une émission de prière face à Franck. Tout ça c'est une émission de prière. Donc, après des annonces, tout ça, le sambo, tout à l'année au Sambelaga. Nous avons venu au Sambelaga, puis au Sambelaga, tout est en plateau. La religion est agitée. Mais n'attends pas de grifter, mais la religion est agitée. Mais so lingi na Sambela, il n'y a pas de problème. Qui t'es dit Nzambe? Kasi il y a des appels religieux. Pour batanza mais mingi bazo déconner Nicolo. Bakomo fingana ba wey. Ono ba Marcelo. Il est déjà dans un commerçant. Et même pasteur hein. Na komba Nzambe asala commerce. Na komba Nzambe ya sala commerce. Papa yemba elongi ya Jésus boko la tampo boko sakabato. Il y a un King Kester, faux chanteur. Il y a un Kester à Yemba. Banzila velele. Na Yesu ya kali susuana mokili. Yesu zonga to beleli yo mokili mo baby. Satana lingi amemela yo mokilo lifelo. Tokoma kobomana kolokana mpeko boya na ho. Ye. Aye bien ngote. Si ye azala muta format amonika kokaka te ye to kote Nzamba bengai hein Nzamba ndia bengai aze screw am hivi ngana TV Franck Stéphane ça n'engage que moi yo kaka ko ngana lobi bango baza ba commerçant na koma Yesu et puis Jésus ndengba Jésus akoya akopona ba oya ye na sirba ozwa ete azala te yo kantima kamno so ya lo bagezala ya bien non. Déjà net owaneza blasphème. Yozo no critiquer bato bakufa. Tango papa wemba zalaki na King Kester. Ya golo ba magamana lobaki wana. Est-ce que papa wemba bana otinda bato na makasi boya ka bolata? Non. Non, King Kester a formé ba chanter rebelle. Lelo ba Zoé Bella ba se belé. Ba Gejo Star. Baza moi trop. Adeni Jamba. Na moni ndeko no waze ko kotika te azaki na sesak. Azolo ka toujours quand il faut bakutana na pasteur Marcelo. Bon, bino bozo initier nini?
Nga ponanga, je sais pas ce que l'idée est bonne ou mauvaise, mais nga za mutu mo nga na ko vana ne écouter to solo là parce que lui ce monsieur là a dit que il ne va pas changer ses propos. Il reste dans sa lignée. Bon mutane nga no vana ne pour discuter pourquoi. Moi je ne vois pas l'intérêt, il fallait voir que ça est. Après ça n'engage que Oisé quoi. Mais nga ponanga na ko vana ne même plateau tout ça l'année débat. Et aussi Mbati. Ah bon? Non, avec moi ça ne marchera pas. Je ne sais pas maintenant, ça dépend qu'il y a Félix Oisé quoi. Je ne sais pas qu'est-ce qu'il veut lui démontrer, je ne sais pas. Bon, parce que Oisé quoi, témoin de Jéhovah. Mais éviter bata témoin de Jéhovah peut aller voir la Bible moi makasi. Nga côté Bible naza vraiment profane. Merci beaucoup Abalonzo. C'est la fin de cette émission. Alors si vous l'avez aimé, dites merci à Gino Massan pour le géant, Merveille Mampouya, les soldats de la grande équipe bien sûr de l'Afrique Info. Nous sommes à la fin. Bon week-end chez vous et surtout bonne santé à tous. Place à la prière de clôture, bien sûr, avec notre invité Wabalonzo. Merci, merci Dieu le Tout-Puissant. Nous te remercions, nous te rendons grâce de nous avoir réunis ce samedi 7 avec mon frère Franck Stemai. Vraiment, l'Ilobana Biso, l'équipe bien, Nzambe Ozalaï, Katina Biso, Bande Bande Tisuka, Okumbi Biso bien, Tosolo le Kitoko. Nzambe pambola biso pambola ngai pambola pe ba cameraman pambola pe Frank Stemai musala na ye kende malamu vraiment tutiki nyonso tout misala nyonso na maboko na yo nous te rendons grâce Seigneur amen amen au revoir Fini le stress na kati ya États-Unis restons chez Lisa Loboko Pona kolia biloko kitoko repas ya ban Afrika. Communauté congolaise, communauté africaine, ezala ba Spanish pe ba américain, yaka o déguster foufou ya ba congolais chez Lisa Loboko awa kaka na Champaign Urbana Illinois USA esika wapi okokuta meni lokola ntaba motu ya ntaba batula dongo dongo nkoba ya komweta pilipili mpakasa na mosaka basambwisa yango na ngai tunanga nini musique douce okolia okomela kasi kobosana te karaoke détente pe activité ya ndenge na ndenge Mama Liza mufinuku ya États-Unis apesi bilengi na kati ya Champagne awa yaka olia madesu batula mabumu ya ngombe ya sexy awa nde epai bilengi elali stress na États-Unis abu pia eyakania oyoki omoni o comprendre simba kanga pe bombake adresse na biso ezali se moko 208 West Griggs Street Urbana, Illinois, 61 801 Lisa Loboko, mufinuku ya États-Unis. Nzambe ya makusa. Tata mama bisika nous zali na mokili mobimba. Communauté congolaise de manière générale. Na yeli susu pa na bino pour ko sala bino cadeau offre o ya monene ezali cité moderne Africa. Yango ezana sima na ngai awa. Ça veut dire que tous en a Maluku bande venir sur Yango. Alors ma référence on a la Sabino Zali, zone économique spéciale de Maluku. So comme on a opposé nous juste à droite na yo, comme on a entré Vodacom. Na entré Vodacom on a les okomona cité moderne Africa. Sur les cas Vodacom muke au moni cité moderne Africa. On a accessibilité, bon moni mituka to yango. Moko za Jeep, moko za mutuka yase. Mais awata otobenga catch na Kinshasa ba IST ba vite to yaka moto ekokoma nyonso ekokoma sans problème oye pona ko sala choix na yo. Je vous rappelle batterie auto za koteka awa za dimension ya 20 mètres sur 20 prix na $1250 dans une dimension ya 20 mètres sur 20 bengangai rapidement na numéro oyo plus 243 999 52
66 52. Mounoué, qui a dit que Bandoule Kozonga te chez Djonga 3 azongeli base naye na Paris oyo yesika bozalaki kolia komela pe koyoka ndule na niveau ya 2 fois te boyeba ke bilenge zongi na Paris na niveau ya kosakana te chez Djonga 3 awa chaque week-end bilenge zongi ya ndule à partir ya le 17 février 2023 ouverture officielle ya Bandoule Bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4x4 grands chanteurs de mon pays à partir il y a 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi, Bokozwa CNN Alligator na baninga tout awa Bokosepe la jolie kitoko. À partir il y a 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche sombele souka bisanga. Bokozwa Nokolias, Emile alias de Mingongo, la voix qui cloche et longo na wenge. Poussana tovanda en matinée live. Oyo eko banda à partir à 18h tina minuit. Kasi tunanga inini. Kaka ceux qui aimaient la CDC. Mbalamoko Night Club to boîte et fungwami à partir ya minuit. Ti ba 5h avec DJ Bobo. Oyo akosepeli sabino na Bandoule pe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui frère, Babi Djonga. La Congolia. Futur. Hein? Nous te reçons la 50 boîtes. La Katakin, c'est Djonga. Chez Djonga Twanga Nantaba Ezwami na adresse Oyo Noisy le Sec Nassime McDonald numéro 25 chemin de Grou 93 130 Ozamo Bimba chez Djonga Twanga Nantaba Yangonde Zali mo boko ya ambiance na kati ya Paris pe na France Mobimba. Bana King, Bana Dar es Salaam, Bana Poto, Bana Mokil Mobimba, CTF Moko, Afrique Info avec Frank Stemai, Yandankala, Twende.